Shalom, shalom, ba na nzambe nyonso tu na pesi bino mbote bisika bozwa mio bokolandanga à travers vidéo oyo. Eza susu ngai ndeko na bino mama Patience Kalonji. Na yesusu liboso na bino ko partager na bino message o nzamba episaki nga na partager na bino na lisungi na ye. Mais yambo to continuer le kwa momesano na ko sepela to sambela afin que nzambe ya accompagner biso e bandeli ki na suka to bondeli. Nzamba bika mwana pesi yo merci. Yo oyebaki ke mokwalo na kopusa na liboso bana na yo na memela bango eza ainsi dit l'Éternel. Nzambe na sengi yo banda na biso e bandeli po sukisa na biso. Molimo na yo accompagner biso e bande pe na suka. Molimo na yo esayete to sosola maloba na yo. To salela volonté na yo ozana posa to sala. Tikete liloba oyebi mapamba te. Ezo esika na mitema na biso. Peto tiango na misala. Pia biso makasi ya kosala mokano na yo na kombo na Yesu. Amen. Ba na nzambe. Nzambe apesaki nga message yo na partage yango na bino. Message yango abandaki koloba. Alobi réveille-toi toi qui dors. Abande kosenga na biso to lamuka. Azo kosenga ba na nzambe ba lamuka. Ayepo ayebisi nga ete ba na nzambe mingi ba yebi kosambela te. Azwi exemple akoloba na ngai ete eza lokola muntu aza na telefone ma yebi kosalela telefone wana te. Yongo nde ayebisaki ngai. Ba na nzambe biso moko toyebi telefone biti nango ezalaka nini, importance ya telefone ezalaka nini. Pe soki muntu aza na telefone ba avantage nango ezalaka nini na ndinga malamu. Ezosunga na communication, ezosunga na kobongisa ba relation, esungaka na makambo ya malamu ebele. Pe soki muntu aza na telefone soki akutani ata na danger moko boye ou bien likambo moko obstacle moko boye akobenga lisungi muntu akomona na pona kosunga ye. Na yango lelo tokolobela concernant prière parce que message na biso ya lelo eza prière. Nzamba alobi ke to sambela. Nzamba azosenga biso to bongisa lolenge na biso ya kosambela. Na yango tokotanga na mukanda ya Matthieu 7 na kosenga lelo mwana nzambe bisiko oza okoza pe na papier na biku bien mwa kane na bike pona ko noter quand même ba verset lelo eza mwa mingi mais eza mikuse mais eza mwa mingi e kosunga yo pe ata après émission oyo okofanda pe na Bible na yo obandi pe kolandela ozotanga okomona ke nzambe na molimo na ye akosunga yo. Totangi na kombo na Yesu. Matthieu chapitre 7 7e verset na 11e. Demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez et on vous ouvrira, car quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. Lequel de vous demandera une pierre à son fils? Lequel de vous donnera une pierre à son fils s'il lui demande du pain? Nzamba azotuna bongo abi bapesaka na muntu oyo asengi bafungolaka na muntu oyo azobeta pe nde azopesa lokola exemple koloba ete bino baboti nani yango na kati na bino akopesa mwana ye libanga soki mwana ye asengi ye lipa. Moboti moko takoki kosala ngo lolenge moboti moko takoki kosala ngo nzambe mokeli na nyonso mokeli na biso ye pa azotesa biso ke ye pa akoki kosala ngo te apesaka muntu kaka eloko ye asali nini azosenga na ye. Ou s'il demande un poisson lui donnera-t-il un serpent? Ou bien soki mwana asengi mbisi okopesa ye nyoka para moko te. Si donc le méchant comme vous l'êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, à combien plus fort raison votre Père qui est dans le ciel donnera-t-il de bonnes choses à ceux qui le demandent? Ndebo yenzamba tuni biso bato mokili bato mitema mabe biso bato mokili oyo soki tosalaka bolamu na bana biso basingi biso eloko ya malamu topesaka bango bongo ye nzambe na biso akozanga kopesa biloko ya malamu na bana na ye jamais akoki kosala ngo edi awa azosenga biso tosenga ye biloko ya malamu yango mpe atiango na prière quel que soit likambo kosenga ye
aza capable ya koyanola. Na yango tokotanga lisusu Jean 15 tobandi na 6e verset na 11e. Jean 15 totangi na kombo na Yesu. Si quelqu'un ne demeure si quelqu'un ne demeure pas à moi, il est jeté hors comme un sarment et il sèche, puis on ramasse le sarment, on le jette au feu, il se brûle. Awa nzambe azotasa biso ke soki moto aza na kati na Yesu te akobwakama libanda. Akobwakama libanda nde azopesa exemple ya bakoni eza na ntina te, nzete akokaka eza na ntina te, bakobwaka libanda bakotyango na moto, mpe so batie nzete akokaka na moto esala nini ezikaka. Si vous demeurez à moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Nde azoloba na biso ake soki toza na kati na ye mpe liloba na ye nzambe eza na kati na biso bana na ye, tosenga ye nyonso tu tokosenga ekopesamela biso. Vedi nzambe azotasa biso ke premièrement na condition eza ke faut ozala mwana na nzambe. Deuxièmement liloba na nzambe ezala na kati na yo. Soki ozobika liloba na nzambe nyonso kosenga na ye ekokokisama. Nde azosenga na biso tobongola lolenge na biso ya kosambela. Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Comme le Père m'a aimé, je vous ai aussi aimé. Demeurez dans mon amour. Denge papa alinga ye pa alinga biso totumela na kati ya bolingo na ye. Si vous gardez mes commandements, vous demeurez dans mon amour. De même que je garde les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Soki toumei na kati ya bonzambe pe totosi mibeko na ye maloba na ye ndenge pe azotosa ya papa. Je vous ai dit ces choses afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. 11. Nde azoloba na biso kete alobi na biso makambo afin ke tozala bato na esengo. Donc mwana nzambe aza moto ya mawa te, mwana nzambe aza moto ya kolela te. Yo soko oza na kati ya mawa na kati ya kolela na kati ya mitungisi tala vie na yo par rapport à makomi, parce que azoloba na biso kete tozala na kati na ye, tozala na kati ya liloba na ye nyonso tokosenga ye ekokokisama. Soki omeli na kosambela omeli na kosenga likambo moko epa nzambe omoni ke ezokokisama te, mitala nao na kati na yo moko na est-ce que liloba na nzambe eza na kati na yo? Est-ce que oza penza chrétien wapi ozotambola mwana nzambe ozotambola penza na kobanga na nzambe to oza kaka mwana nzambe eka ya miso ya bato? Parce que azoba na biso ke tozala baoya ye tozala na kati ya liloba ne mpe liloba na ye ezala na kati na biso na yango nyonso tokosenga na ye ekokokisama, parce que aza na posa tozala na esengo. Nzambe alingaka asepelaka te komona mwana ye azonyokwama. Nzambe alingaka te akosepela te komona mwana na kati ya mitusi na kati ya basusi. Yango moni atini liloba lelo mkwale ke tosola nayebisa bino ke bosambela mpe bobongisa lolenge na bino ya kosambela. Mwana nzambe nyonso to abongisa lolenge na kosambela. Nituna soko ozosambela ozozwa yango te. Est-ce que ozosambela ndenge nzambe azosela na yo osambela? Eza lolenge ozosambela to ozosambela contrairement ya ndenge wapi fo sambela afin que obika mokano nzambe obi osimba bilaka na yo obi osimba lipamboli na yo. Na yango tokotanga susu na Luc 11 totangi 5 tina 8e verset. Nzambe azolobela biso. Il leur dit encore, si l'un de vous a un ami et qu'il aille à les trouver au milieu de la nuit pour lui dire ainsi, pour lui dire, ami, prête-moi 3 pains, car un de mes amis est arrivé de voyage chez moi et je n'ai rien à lui offrir. Apesi biso susu awa azopesa biso lisese.
alobi na biso ke soki moto moko na mokilo exemple yo ndenge oza na camarade na yo eke na katikati ya butu okepa camarade no wana kobeta porte fungolelanga pardon pesanga lipa napesa mopaya na yambi na ndako pamba te naza na eloko te akopesa mopaya oyo na yambi na ndako car un ami est arrivé mopaya yango otaki voyage ayememeli brusque na ndako na butu. Et si à l'intérieur de sa maison cet ami lui répondit cet ami lui répond ne m'importune pas, la porte est déjà fermée, mes enfants et moi sommes au lit, je n'ai pu me lever pour te donner le pain. Ce qui est na kati ya ndako azongiselo ke kotungisanga te toza deja kolala nga na bana nga toza deja kolala nakoki kotelema te ka mpona pesa yo lipa. Je vous l'ai dit même s'il ne se lève non ok je vous l'ai dit même s'il ne se lève pas pour le lui donner parce que c'est son ami, il se lèvera à cause de son importunance et lui donnera tout ce dont il a besoin. Abisoki akoboya ata kolamuka po ozobeta pata bi ozotungisa ye akolamuka parce que o insiste makasi obeti penza mingi donc atanga komona ke makelelo ne leki etungisi akotelema kaka ta so aza na posa kopesa ta cause insistance na yo akotelema donc awa nzambe azotasa biso kete toyaka na présence na ye pe to insistaka na losambo oza na posa likambo zindango penza mozindo ya prière bondelaka sambelaka kolemba te nzambe akokokisela yo kaka oza nango posa. Et ouvre pour lui donner, car quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. Amen. Enda lobi akolamuka kaka po apeso parce que muntu asengaka azwaka oyo alukaka monaka pe bafungolaka na oyo wapi abetaka. Yango moni nzambe alingaki atalisa biso kuna tokotanga lisusu na mokanda ya Jérémie 18 puis na 19. Jérémie Jérémie chapitre 15, 18 à 19. Totangi na kombo na Yesu. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse et ne veut-elle pas se guérir? Awa, Jérémie azo se plaindre. Kolobete poanini passe na yezo umela. Poanini passe na yezo za solution te. Ponanini pota na yeza douloureux makasi na douleur makasi ezo bikisa mate vedi azo la passe na ye. Serais-tu pour moi comme une source trompeuse, comme une eau dont on n'est pas sûr? Est-ce que yo okomi source moko ya lokuta liziba moko ya lokuta ou bien mai o wapi mutazana tozana ngo sûreté? Donc awa tellement que pas seleki muntu akomi komituna exemple nzambo za wapi omona pasi na nga te ozomona mitungisi na nga te eza lokola bo mutu akomi komilela azomitu yango nzambe nazosambela zapa azomona te to azomona te badija wana. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, si tu te rattaches à moi, je te répondrai. Ndiasko nzamba yanoli ye soko kangami na nga nzambe nakoyanola yo. Et tu te tiendras devant moi. Pe okotelema liboso na nga nzambe. Si tu sépares ce qui est précieux de ce qui est vil, tu seras comme ma bouche. Ndazolo baneke soko koyeba kosala différence na oyo etanga makambo ya malamu pe ya mabe okozala lokola monoko na ngai.
Tant nzambe azobana mutu okozala munoko na nge elakisi nini na munoko ya nzambe mensonge ezalaka te na munoko na nzambe nyonso alobaka ekokisamaka yango alingi alakisaka ete okozala lokola munoko na veut dire nyonso okosenganga ekopesamela yo parce que bible elobi ke aza mwana mutu te mpo kosa ni mutu mpo abongola maloba na ye soki alobi liloba akokisaka ngo aza nzambe aza juste ndabi kokozala lokola munoko na veut dire nyonso toko soki okaboli kaka osali différence entre mabe na mabe dire otiki mabe ozopratique makambo ya malamu ozosala makambo ya malamu oyo nzambe azosepela okozala lokola monoko na veut dire nyonso okosenga ekopesamela yo. C'est à eux de revenir à toi. C'est à eux de revenir à toi, mais ce n'est pas à toi de retourner vers eux. Donc, c'est un peu ça. Rawa nzamba zotalisa biso ke toyeba kotala na ba vie na biso. Est-ce que tozo sala volonté nzambe? Est-ce que tozo tambola nde nzamba zona posa to tambola? Ou bien tozo tambola kaka nde biso moka tolingi to tambola kaka to tamboli mais tozela nzamba pambola biso tozo sala biso makambo nzamba lingaka te mais biso tozo sala kaka mais tozo sambela kaka nzambe pambola nzambe sala nga bolamu te. Bible lobi na biso ke nzamba za nzambe moko juste azala na sima maloba ne mpona kokokisa ba nzamba alingaka mutu asalaka volonté na ye yenda komaka eyant droit yenda komaka eyant droit yake nyonso to kosenga ekopesamela ye. Hapana tokotanga mukanda ya Daniel 10:10 totangi mukanda ya Daniel 10:10 totangi na kombo na Yesu. Daniel 10:10 elobi na biso boye et voici une main me toucha. Voici une main me toucha et secoua mes genoux et mes pieds et mes mains. Awa tozotala lisolo ya Daniel. Biblia ezobana biso ke Daniel asalaki jeûne ya 21 jours ya kofukama liboso na nzambe azoyela nzambe mpona likambo na ye. Mais depuis abandaki kosambela depuis le premier jour tina 21 jours amonaki réponse ya nzambe te. Matikaki kosambela te akontinuaki kaka kosambela soki ezalaki bato mosusu akoki mpe kolemba na ye na 5e jour alobi depuis mpe nazosambela mpe naamona na nge eloo te natiki na nga mais ye alembaki te nde omoni na verset tokuta kotanga nzambe alobi ke insistance dans la prière donc ndobela biso concernant insistance dans la prière yake soki oki na ndako ya mutu na butu oki koluka sunganga pesanga lipa na pesa mopana nga bimeli nga na poisa na butu awa ata bike na kolamuka te mpe naza kolala na bana mais soki oinsiste kaka ntango amona olekisi makele ozotungisa kaka akotelema kaka mpona insistance na yo ata soki azalaki na posa opia ota kopesa yo ndenge moko mpe awa Daniel abandaki kosambela mpona likambo ne pendant 21 jours mais alembaki te magi azwaki nano eyano te alembaki te tina 21e jour likambo eza ya 21e jour na ye ya prière mpona naboya kotanga ebele bene ebandeli yango moni na quand même na synthétiser mwa moke wana 10 God. Secouant mes mains. Puis il me dit, Daniel, l'homme bien-aimé, sois attentif aux paroles que je vais te dire. Muntu wana liboko wana esimbi ye elingisi maboko na makolo na ye elobi na ye ke bien-aimé moninga mi malamu Daniel pesa matoi yoka makambo nga na koyebisa yo pesa matoi ma yoka makambo na koyebisa na attention nyonso. Et tiens-toi debout. Azalaki kofukama. Liboko netele ningisi etelemisi mungongo bandi ko biseke telema. Et à la place où tu es. Donc telema na place oyo donc azalaki kofukama nzamba bise telema mungongo na ebise telema na esika yozali car je suis maintenant envoyé vers toi. Pour te natindami sikoyo epada yo. Lorsqu'il m'eut ainsi parlé, je m'étais debout
en tremblant. Tango ngonga na ebisi bongo directement à telemi azo ko trembler azo lenga voilà à telemi na ko lenga nyonso talaka jeune à 21 jours nzoto koma ata makasi te sika taka ata na makasi te noko kaka tikali kaka ezo loba nzambe ezo sambela. Il me dit, Daniel, ne crains rien. Daniel kobanga te, car dès le premier jour où tu as eu à cœur de comprendre. Daniel telema kobanga te, banda utamela mukula liboso oyo zwaki ndingisa na motema no ya ko comprendre que et de t'humilier devant ton Dieu. Ya ko comprendre pe komi kitisa liboso na yo nzambe. Nzambe alingaka to comprendre kazalaka. Nzambe alingaka na likambo nyonso tu, quel que soit problème o mutu akokozala nango na mokili. Makanisi nano eyela yayebake nzambe azalaka. A comprendre ke nzambe azalaka pe azwa décision ya koluka nzambe. Nde balobiki awake tango kwa liboso zwaki likanisi ya ko comprendre pe koluka nzambe. Pe komi kitisa liboso ya nzambe. Donc nzambe alingaka malgré ata ba honneur na biso, malgré bokonzi na biso, malgré bokonzi mutu akokozala nango, malgré ba bien mutu akokozala nango, malgré catégorie bien niveau nyonso mutu akokozala nango na mokili, amikitisa liboso na nzambe, a reconnaître kaza nzambe puis amikitisa liboso ya nzambe. Yango Bible bike tout genou mabolongo nyonso tu ekongumbama liboso na nzambe. Nyonso tu ya bato nyonso ya mokili, ezala bakonzi, ezala baroi, ezala banani, engumbamaka. Nde babike ntango ozwaki likanisi wana ya koluka nzambe pe komikitisa devant ton Dieu. Tes paroles ont été attendues et c'est à cause de tes paroles que je viens. Tango ozwaki likanisi wana maloba na yo prière osaki premier jour eyokamaki epa nzambe parce que nzambe epatalaka motema ya motu, disponibilité ya motu. Prière tosalaka otango toyaka liboso na meme ataka liboso na ndolenge ningo ozoyela liboso na ye. Eza bato mosusu bayaka liboso na mpeka na sentiment ayekaka nzambe ayebi te aosala nini, aza ta concentré te, ayekaka asalika prière kaka. Nde omona Bible ezobake bato bazokumisanga kaka, baza koadorene kaka na bibebo me mitema na bango mosika na nga nzambe. Bato mosusu bayaka liboso ya nzambe kaka bongo ayekaka nzambe azoyeba te azoloba nini, aoyeba te azosala nini, atie kaka makelele akei na ye me motema ni mosika na nzambe. Nde omoni mpe awa bazoloba bongo na verso totangi te maloba no yokamaki epa nzambe dès le premier jour na yango nde ngai nazawa. C'était l'ange de l'Éternel, mwange na nzambe nde ayaki na kokutana na Daniel. Oh my God, je viens. Le chef du royaume de Perse m'a résisté 21 jours. Mais voici Michael, l'un des principaux chefs, est venu à mon secours. Et je suis demeuré là auprès des rois de Perse. Nde aza ko expliquer sikoyo na Daniel makambo esalemaki. Donc selon Nzambe, Daniel angaka kokisata 21 jours wana te. Kaka le premier jour wana angaka zo yanone mbala moko asala nini atiki na ye abi asali makambo msuya komika kokumisa kaka Nzambe merci na ningo so répondre nga. Ubi angaka tika prière tika sala remerciement kati 21 jours na ye. Ubi angaka tika na ye. Mais Bible zo bana biso ke na mi pepe prière. Donc awa Nzambe zo tasa biso obstacle ya prière, bi ba résistance pe ya ba prière ezalaka. Yango mona bi ke to insistaka mingi oina likamno liboso Nzambe kozala mutema moto te mikitisa insister Nzamba koyoka kaka ko répondre yo. Nde moni bazo talisa awa ke Daniel mokwa liboso Nzamba yoki lo sambo na ye mena mi pepe mokonza mi pepe roi de Perse milimo oyo ezalaka na mipepe ekangaki prière ya Daniel, ekangi yango moto atikaki kaka azosamba azotunsa na Nzambe atali me moto osi napesaki deja yanone nini kaka natindaki da ange Gabriel bandaka la napesa biyano me ndenge nini
muntu wana aza kaka azosenga kaka nzambe likambo nanga nde nzambe adepeshe ange Mikael comme aza ange ya bitumba nde akendaki kuna abundi alibere nini ange Gabriel aye na réponse nde azorépondre ye awa kete nazalaki résister ceci cela donc nzambe azosenga na biso to persévéraka na prière azosenga biso persévérance kowumela liboso na nzambe eza toye na likambo no kaka bomotema moto kaka te mikitisa wumela ata lelo omoni te lobi okomona ata lelo esimbi te lobi ekosimba ma condition kobima na présence ya nzambe te tikala kaka na présence ya nzambe akosala. Bon, c'était ça Daniel tina 13 yango wana nalingaki na partager bino boye bapeke ba résistance ya ba prière pe zalaka na combien de bateau basenga ba biyano ba prière epa nzambe depuis kala biyano pe se pesama mais ba prière na bango biyano na bango ekangama na mipepe bazebele yango nzambe bike toyeba kosambela eza biyano mususu nzambe sa répondre au kala apesa dali bala no depuis kala apesa musala depuis kala apesa mabota depuis kala zoka ndekangama na mipepe do yango azosenga na biso toyeba makambo nyonso tu ke ba résistance à prière pe ezalaka en cas de résistance nini tokoki kosala tokotanga sikoyo Ephésiens 6 11 à 18 totangi na kombo na Yesu. Ephésiens yes, Ephésiens 6 11 revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre le ruse du diable, car nous savons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations. Anza ketola tabibundela molimo pona ko résister. Omoni kuna ba résister ke Daniel ngonza mapsi tudo tabibundela molimo afin que to résister na diable. Car nous n'avons pas tout bitumbeza ya molimo eza ya nzoto te. Le sang car nous mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres. D'habitude, à molimo te, toi te la molimo pote, to résister contre le diable, na mapinga na yena nyonso tu ya ye. Contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Les esprits méchants dans les lieux célestes, nde bakanga ki réponse à Daniel, na mi pepe. Dans le bi la molimo wana boko résister na contre milimo a mi pepe. Donc tant que mon tozo na présence en Nzambe na prière, yango zo senga biso to yekola ko sambela. Prière na prière ezalaka bon sorry. Likambo na likambo zaka na prière nango. Jamais yo soko na problème ko boto ko sambela kwa mutazo na problème ya malade. So za problème ko bota obe ya musala ko sambela ko la ya musala ko sambela kwa mutazo luka voyage te. Prière na prière eza na ndenge nango esalemaka. Prière na prière eza na ndenge nango ezalaka basé pe ezalaka fondé. D'où yango zo senga toyeba kosambela pe tolata bibundela molimo bilibundela molimo okolata ngo soko zapenza na kati ya bonzambe pe ozo senga na molimo wa nzambe klati sambela akolatisa yo mais soko zo ya kaka bongo ka ngulu kaka nzambe ndo mona ka muntu asambeli prière netika na mipepe po ani connaissance ya parole de Dieu muntu azona ngute. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours. Yango bolata bibundeli nyonso bozo bibundeli nyonso to molimo wa nzambe bolata ngo afin que bo résister contre les mauvais jours ba jour amabe et tenir ferme après avoir surmonté. Tenir ferme après avoir surmonté oyo eza na ko benga lokola ko battre la délivrance. Eza lokola na pesa exemple moi ça zo luka mabota Zambe pesa nga mabota pesa nga mabota oui nzamba su mabota pesi aujourd'hui zemi ce n'est pas fini. Il faut sambela nzamba batela zemi wane sa nini ebota mamwana ndeteni ferme après avoir simon oui oluki mabota oui ozui mwana olongi mais après ça kokanga maboko te continuer toujours kosambela po esuka kaka na zemi te mwana wana osimba mingi pe bakumba bazingi simba bana te
oh oui okomi pe na suka po oboti mwana kosuka wana te sambela nzambe mwana na sani akola misusu babota mwana boye kaka na mbeto wana mwana abotami morne mosusu aboti mwana po une semaine 2 semaines mwana akufi mosusu aboti mwana kaka bebe oyo baba age moke mwana akufi donc nzambe azosenga biso ya résistance à prière insistance persévérance dans la prière ate osimbilaka na yo opesi nzambe apesi bien mosala osimbi yango sambela nzambe aprotége okino na suka. Après avoir surmonté, tenez donc ferme, ayez vos reins la vérité pour sentir dans la vérité. Basanto mingi ba Kristo mingi ba nzambe mingi vérité na monoko na bango ezalaka te. O mona muto zomi benga mo Kristo me soko otali nzamba lokuta. Ye soko buki lokuta tabelaka. Revêtez la cuirasse de la justice. Mettez pour chaussures à vos pieds les ailes que donne l'évangile de paix. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi. Ozala pe na kondima. Bana nzambe mususu pe bazalaka. Azo sambela mazanya na kondima te. Vedi mu prière zaka maloba kaka même kondima ezate. Ok Bible ezo bake ezo définir kondima ke eza. C'est une ferme assurance des choses qu'on espère et la démonstration des choses qu'on ne voit pas. Donc, ça, kondima eza oza ko espérer, oza ko croire na likambo moko boy. Likambo donc oza ko imaginer loko moko boy. Et loko ozo imaginer oza ko lule loko moko boy. Et loko ngo na kondima elataka nzoto. Donc bongo nde définition kondima. Mais est-ce que ceux qui osent na kondima te? Ozo sambela au moins que prière na yo yango ba prière kaka mara mpepe yango ya bato bazanga pe kondima avec lequel vous pouvez éteindre tous les traits enflammés du malin. Prenez aussi les casques du salut et l'épée de l'esprit, épée ya molimo qui est la parole de Dieu. Azosenga na babinbule ya molimo pona ko résister na banini wana nyonso tu wana ba esprit ya mpepe banini wana bakanga ba prière batu alebi a tozwa nini alebi tozwa épée ya molimo o eza parole de Dieu. Bana nzambe mingi basambela kaka sambeli amen. Est-ce que na kata Bible no parole de Dieu za na sorry est-ce que na kata prière na yo parole de Dieu za na kata Bible zo bana biso ke nzamba za na sima maloba ne pona kokokisa. Prière ne surtout faut à la base na parole de Dieu. Ta ozo sambela wana, ozo tanga pa verset biblique concernant likambo no wana. Concernant likambo no parce que na kata Bible nyonso tu eza, nyonso tout na Bible eza. Eza na eloko moko te na mokilio na kata Bible eza te zate. Yango Bible zoba ke tout est vanité parce que nyonso to bomona ta ya sika et c'est zalaka. Donc prière na yo nyonso to kosala